Mugimbala. Ok? Ana Bonga! Ana Bonga! Ami Ngena Munenu. Mwanenu. Ami Ngena Mumbala. Ok? Musi ha manu mami manu mami. Ok, esengo elikinga yi meke esengo mingi na kumona na kukita na mabele ya bakoko papa bota papa na ngai a mabele na ye awa eza boyete. Ça vous était Kambamba Kambamba Omoni Ndengolobi Kambamba Kambamba, c'est lui qui a mis au monde mon papa Fayulu. Ok, okay? Oui. Mais comme après ça qui est comme on a été, mais papa Nangaï Fayulu, moi on a mis ça pour Mubali, il y a Nangaï, il y a comme on a été Kambamba. Ok. Alors, bisous, vous voyez comment il y a papa Fayulu. Toyokani? Toyokani? Donc, Nazaï, les Sengoumi, il y a comme on a bino. Nayeawa. Nalobaki, n'a pas de même Nanzela, qu'on a y a prince, il y a la musique. Mais le bino, comment? Pour Nasolona Bandeko. Naïbi Sabango, que Tobosani Bino te. Naïbi Sabango, que. Na moni bana ya kelasa webele. Na taliban na lobi me bato bana kisasa. O baza ko yiba mbongo ya leta. Ba yibi ke bande ko mususu baza na mamboka. Ba yibi. Me bato yo bazali kuna. Est-ce que bazali na bolingo ya bande ko na bango? Est-ce que bazali na bolingo ya bande ko na bango? Misala na bango bay ba boyo ki bino wo yibi yango. Misala na bango ko yiba. Alors ceux qui bobendi bango miyibi balobi ono abengi so miyibi. Est-ce que bazali banani? Bazali banani? Mutu yo azali ko yiba mbo azali ko zwa mbongo ya leta. Et singulité a zwa. Azali nani? Oui. Mwimbu, hein? Oui. Et naïgi? Oui. Et naïgi? Oui. Donc, ça a été l'élection en 2018. Ben, on a la proclamation en janvier 2019. Aïe, bi pouvoir. Bon, pour la mi-temps, nous est-ce que Passi Nabino et Sili To et Pakistani? Passi et Pakistani, hein? Et pas qui ça n'y mais il y a Moussa la Yenini. Va voyage. Va voyage la peuple.
est-ce que à koki kokoma na mboka moko ya Congo lokola na bonga amona toye masamuna tolonge masamuna tokomia na masimanimba masimanimba toke na vanga tokoti vanga ti toke bulungu bulungu toye kikwit kikwit toke idiofa tumoni pona kokoma na mboka ya idiofa metala pasi tumoni tala pasi tokomi kuna après idiofa il fallait toke le gungu mais tokomi na 2h du matin mbula ya makasi ebeti mbula ya makasi sikoyo na mbula wana okulungwa idiofa ndenge nini pokoma ti na nzela oke oza nzela ya gungu okulungwa ndenge nini tolongwe idiofa telmata teye kokoma na nzela 16h30 nzela ya gungu nzela balobike mbula soki okoboke kuna bajipe kobaluka yango wana bandeko na ngai tolobike non tokita na kikwit toya na bonga ndenge tosalaki programme tozongi kinshasa ebongo tokoprograme tokoreprograme gungu mbala ya sima toyokani nyonso wana mpona bato bazokamba mboka balingi kosala banzela te balingi eloko moko te tokomi niyoka nyenye epai nyonso toleki baota biso boye Batu nyonso bazana besoin mboka etambola malamu bazana besoin ya mai bazana besoin ya courant bazana besoin ya besoin de santé bopito ya malamu ezala bazana besoin ya banzela eloko moko ezali te me moto oyo nzambe asali asala soki nzela ezali te soki courant ezali te mai ezali te mais akosala nini mais ceux qui hôpital en malongue ça te abeli akosala nini tala bandeko na ngai makambo yo Félix Tshisekedi pouvoir oya ibaka tala makambo memeli biso au lieu batombola mboka bakitisi sous mboka na se sikoyo toyoki boyo kanga malamu likambo yo foto susolango banda to banda ba election na ba centre nyonso na ba centre batu bazalaka ba directeur ya bureau de vote ba président ya bureau de vote bazalaka ba président d'école ezabo ete sikoyo balobi nini balongoli bango balobi ke bakosala recrutement bakosala lokola concours oye ozwi bon mais batu oyo nazo comprendre bango te ntan ya kosala concours wana ya koplace batu biro moko bato ya sika bakoya bakokuta motu oyo si directeur ya ekole ou préfet ya ekole oyo ayini makambo oyo aza nango ayei mpe abombaka biloko na ye sikoyo bakutana na motu mosusu bamanda koswana est-ce que ezalaka est-ce que c'est normal omoni tricherie balingi sikoyo batya na badirection oyo ya bapresident ya centre bapresident ya babureau bato ya bango mais donc baza kokontinue kaka koyiba koluka moyen ya koyiba baelektion mais biso mpe vigilance eleka tozali kolanda bango malembe ti tokosukisa bango tokanga bango broka boma boyoki ngai toyoki mpe bango
tangu tolobi balobi ke non Fayulu akanzi aleki biso mayele alobi que résultat ba on compter en gros bureau de vote par bureau de vote. OK, et bongo moyen biso to tinga ba résultat ya ba électeur fictif na biso ezate siko to kosala boye to pesa bango na ba chaque bureau chaque mutu deux clés USB. OK, mi balé ba clé mi balé clé moko basi ba travailler jango kuna ba le bureau na bino za na bonga centre na bino basi ba tie ba nombre ba tie ba votant ba tie ba nini. Donc wana se ba préparer ango et bongo o ya mi balé tango boroya bazoko ezoko kota ezoko kota tango ko longola abimisi ba ke na centre de compilation ba longoli wana ya solo ba tie ya mi balé ya lokuta. Bozoka bozoka makambo ezali minene balobio non bino bosa la campagne ndenge bozo na mbongo te mais bino bozo na mbongo te ata ba kufi si bino nzala bozo na mbongo te 1000 francs ezali te yango wana tozwi mokano oyo na koyebisa bino sikoyo na to lansaki yango na idiofa tolobi 2500 francs congolais pour la campagne ya Martin Fayulu. Toyokani? Toyokani? Moi na nyonso ya zana makasi akoki kotia 2500 bakoya toko kongola bokotia papa bokotia bokotia na kotate na kotate na kotia na kotia 2500 francs et l'unique va 1 dollar pour tout la qui savango que campagne moutoua sana kango moutoua finance kango la li peuple parce que élection présidentielle n'est secrétaire général Kitoko à l'obéki mikolo et le kaki na radio et le bique d'aller rencontre rendez-vous entre peuple na motomoko mamato tata ou azali candidat aye na vision à l'obéki na ko salaboye na ko salaboye pour la mutanu pour pesant à pouvoir les aboyete les aboyete botika la malamu zambe abate la bino zambe abate la bino salé nous pimbou.